Obiki esi nani? Obiki nakomi mpe na suka. Ezalaka te. Otinga mayelezi bokwani. Na ntongo oyo, na ntongo oyo ofingi, na poko oyo ofingi. Est-ce que mwasi oyo olinga mpe oyo obala mpenza honore basalaka bongo? Lelo oninga nasalaka yo. Nalamba lai mabe, nasala bo nasala. Corinne, naza zoba te. Naza zoba te. Babalaki yo mpo osalaka misala. Misala, osalaka te. Kolamba, oyebi olamba te. Soki tina na ndako ezani, mpo partout oyebi na yo te. Partout, to azoba partout, ozo comprendre. Oyebi na yo eloko moko te. Soki tina na ezani. Mais bima kende, oh, mais koma, bima kende. Nayebi, nayebi nyonso. Nayebi mpo olingai nga. Nayebi nyonso. Olingai ngai. Nalambelo nalambi mabe. Nasala boye nasali mabe. Nyonso tu ngai kaka Corinne ekomi mabe. Nakanelo ngai ekomi mabe. Mama, ngai nalingaki yo. Ngai mpo moto naboyi ya bima kende na yo, c'est tout. Eh! Mais oui, naboyi na ngai. Ya solo wana. Oui, naboyi na ngai. Bima kende na yo, c'est tout. Oyebi kolamba te. Epuis ozalaki kitoko. Ntango ozwaki ozwa te ba mimi jupe. Okomi ata ba bilamba lokola mama bipupula kuna. Naloba te. Robe molayi boye. Robe molayi boye. Nzoto eza yo. Wana bomba nzoto na ngai. Souci na ngai nzoto no epesa pe bato elengi. Bona oko elengi nde biso bato baolulo te. Mobala nde nini? Oui. Bato bazolulo te mipende mwana te souci na bato balula mopende mwasi ya JDK ezalaka bien. Ndenge nga pe na yoka yango eza bien. Oui. Soki toyokana awa tambolaka lataka eloko mokusa loko esimbi te. Mama bongo te. Mama na ngai biso ko. Kendo bala mama na yo. Opesaka kanda. Kendo bala mama na yo. Nga na bali yo to abali mama na yo. Na bibi. Na bibi. Ay bima kende. Nini yango? Nini yango pe ko nalembi pe na okende. Eh bima kende. Okende. Donc banda lelo omoni nga. Omoni ngai. Oyebi nga bien na menuisier. Lokola na menuisier. Banda lelo mwasi na ngai ekomi si marteau na sete. Merci. Eh. Oza na likambo na yo ozoluka. Nazobeta na nakeka na seko nyonso natiki. Nazwa eloko te natiki nasi nakei. Kende ozwa nini? Oyaka mutakala. Yoki na eloko awa. Soki omeka obisa ata lipapa pamba, omema papa oyo nyonso na oteka yango na Koweït. Na soki na menuisier na betaka sete misapi na nga heure tout ezovimbaka mpo na yo. Ovandi boye nde mosala osala te bomelaka. Ah, basi ba mama ebele nabenganaki ye. Boweli soni. Tokende wapi? Nabenganaki ye. Boweli soni. Ah, mère azopesa makambo te. Mère nazwaki ye bamimisi banini mais sikoyo mère akomi robe moko molai. Ah, naobenga robe ya tina obenga nini? Blanc cadena, ciseaux. Ah, petit la tiko seka, mère akomi na ba ciseaux. Ciseaux. Ciseaux nde ciseaux, naoyoka wanga. Ah, so meko bouger ata na butu. Aboyi. Ciseaux yaya. Okata, okata moto ayenga violé. Okata moto baye ba violé, même so alalo meko toucher ciseaux. Salopette. Ciseaux. Non, so mais salopette, même so il faut salopette. Ouais, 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 robolette salopette, mais c'est pas salopette. Oh. Papa, na comprendre mère te. Donc nabengani ye nayebisi ye donc nde eza wana ndenge abosani ye yo mpe apeti na nga bafufu to damara bosana ye mais soki esanga mpasi peti na nga nde naza awa donc nde eza awa nabosani mare mbala moko nabosani donc yo nde eza wana omoni naosala bulo moko boye awa bulo oyo bakotikela ngai nini oyo nazwa yango nachange yango tisi yango soki naobunda nango parce que mibale eza libanda oyo divan yango soki azwa yango nabunda nango so problème eza awa marteau naosala yango tebukani so naa na besoin kaka ya mwasi. Oui, na besoin ya mwasi. Na vraiment ya mwasi pena nozomona nga. Jilo oluka esu mwasi. Salem omoni eh, kolanda kokolo te to mandefa mpe mona azala nango te parce que nga mpenza mwasi mwasi wana eza important mpo esunga nga na mwa makambo ebele oyo nakosala mpena na vie meme lelo. Donc yo soki okoyede ngai, okoyela nga mwasi moko boye. Mwasi ya moke to ya monene? Te, nalingi mwasi ntango ba mwasi, mwasi azala mokie, aza mpena ya mwa taille mpenza. Ah, ya mwasi moke, ya mwa mwasi taille. mwa moke ya taille ya moke. Oyo eza petit problème, mwasi ya mwa moke, ya mwa taille eza. Mwa taille moko moke kaka. Donc mwa taille moko moke kaka ekofacilite ngai na kosango mosala nyonso tu oyo ngai nalingi. Mwasi moko boye ya mwa moke kaka, ya mwa taille kaka, ekofacilite ngai nasalasa misala ebele. Wana yango petit problème naye na mwasi wana moke wana, omona na kaka sikoyo. Ok, naleli, nasepela nano de courage. Yango wana. Courage. Ngai te. Courage, plus petit ya vie na ye Mishoko. Oui, bato nyonso toyebisa bango, bayebisa Spaghetti Bengenge, eza Spaghetti Bengenge kuna na Belgique na Curtis, babiloko wana bien, bataba, babiloko tu wana, bamwa bangulu na besoin nango. Nangi bato koto bapesanga mpena valeur to bamona JDK Muyala Mishoko, mobali ya mbinga, eh, basentir nga mpenza ke JDK mpe aliaka babiloko moko boyutaka mpe mikili, esalanga bien. Oui, ah, ba, oui, comme ça na babenga mpe Yannick Bila, sinale Yannick Bila, bango nyonso tu, bajuditi ma bajuditi kuna na Belgique. Donc bato tu, naza su na mwasi te, nabengani ye mwasi sizo. Ntina nini naosala na ndako ya sizo na sizo, eh. Sizo yaya, mwasi sizo, eh. Sizo na sizo, ah. C'est bon, bongo rapele nga kasi, c'est bon. Ye nayebisaki yo, moni. Moni nekataka te mwasi yango ye. Ozocomprendre te, tokei quelques heures après. Après. Okei quelques heures après, oye merumeli. Nakumeli mpona luka, nakumeli mpona luka mwasi yango, naketi epa na bango kuna, nakuti ete nakuti mare na bango ntina zeli ye ndemo. Nakumeli boye, nayeli mwasi yango etali ye, oloba luka mwa mwasi etali lokola ye. Oh, zano zano zana kutana peut-être na bino, pardon. Nayebisaki yo nazoluka mwasi, sikoyo yo ozobisaka bandi ano mama ozoloba, nga azocomprendre be. Tozobaki mwasi ya moke, ya mwa moke, ya taille ya monene te. Mwa eza mwa taille ya moke, mwa te. Na bien, papa. Wana mwasi te. Oyo nanga lokola poli boye ndenge. Ye ayebisinga mwasi ya boye mpo basizo eleki na mbetu yango, ayesinga luka mwa mwasi ya mwa taille. Sikoyo oyeli ngai ye etake azala nani epa na ngai? Nazocomprendre te, to aza nani? Mpe batindanga na luka mwasi ya mwa taille. Mama na nga, bandeko e, mama na nga, bandeko e, mama pardon na ndenge mabe to mwasi kitoko oye nabia nga aza nani? Nasala mosani. Oza menuisier. Mais oui, na menuisier, nayebi so bien. Naza na posa ya mwasi si ya monene te, mpo si ya monene so nazwi yango, nazokatela yango, nazosala mosala ya libanda. Nasengi yo na bi Salem, lukelanga mwa. Nayebisaki yo bien, Salem, nayebisaki yo naza na si ya monene, si ya monene yango moni si oyo. Nga aza menuisier, oyo eza si ya monene. Nalobi yoka ngai to ozoba, yokanga nga petit na gafe. Yango baje na bote. Mama, yokanga nano, naexpliquer bino bien. Nayebisaki yo bien na ngai aza menuisier, oyebi yango bien. Nabi si ya monene oyo naza nango déjà, yango oyo te. Nabi lukelanga mwasi ya mokie, pesanga si ya mokie mpo nasala yango batravail na ndako. Mwasi yango yo elinga mwasi nokela moso. Olobaki mwasi ya mwa. Mwasi aza mabe. Oh, mema. Bosaka na ngai tale mosiko, memenga mpo bosaka na ngai, olongwenga mosike mpe biso baminga tie mpo bosesanga baje nga ninga baje boye te. Oyebi nga mpenza bien, oyebi nga bien. So mama na tu sikoyo, mama, nalobi ya yo oza na mobali te. Bakezo na otuna nga esalem na bien. Kinshasa eza na pasi. Koma yo bayebi soko yake moto aza mposa mwasi, yo mpo oyemba mo mpo olati biloko ya mikuse boye. Mwasi ya taille yango na biso na ngai na bataille. Omoni mwasi na ngai yo, omoni mwasi na mwasi na ngai ndenge nini? Olobaki aboye mpo na basizo. Obengana inga mpo ozwa biloko ya boye. Mama, biloko Mama, mama. mabongisa na ngai na Touche te na mobali na nga. Omoni mama oluki, omoni mama, omoni mama. Nanga eloko. Yebisa nga sikoyo eza nini? Koma na mwana eza nini? Ye moko apesinga baexplication awa. Nalukele mwasi ya moke oyo aza minisie, mwasi naye na ndako adolatele barobe oyo mabipupula yango. Ngai kolukele mwasi oyo ata ye. Mama. Mama, ebembe te, mama. Mama, naza ndumba te. Mama, tala. Obetika na bana. Nalobaki bien, nalobi naza na besoin ya mwasi oyo ya monene te. Nabilanga mwasi ya moke, si ya moke mpona kokata mabaya, mpona mabaya, mpona mabaya oyo te. Mama onga. Oyo te. Oyela esi ya moke. Nabisi ya moke. Yo oyebi nde mwasi ya moke. Ye alobi mwasi, mwasi, mwasi. Mwasi, mais si ya moke. Oh, c'est quoi? Eza problème ya libala. Oyo eza monene. Mobali afinganga yo, natengama boniko. Ozokanga. Mama, nabi na yo te. Mama, ozokanga, nalobi na yo, obina kobeta yo. Mama, obetanga. Mobali nanga te, mobali nanga olingaka mwasi lokola yo te, lokola yo te. Nabeta, sali mama, oluka problème, oluka problème.